nakula na mabuku na yo naikula na kilasi na yo mosungi moko yo. Luc chapitre 24, verset 13 au verset 43. Les mêmes jours, 2 disciples faisaient route vers un village appelé Emmaüs, à 2 heures de marche de Jérusalem. Et ils parlaient entre eux de tout ce qui s'était passé. Or, tandis qu'ils s'entretenaient et s'interrogeaient, Jésus lui-même s'approcha et il marchait avec eux. Mais leurs yeux étaient empêchés de les reconnaître. Jésus leur dit, de quoi discutez-vous en marchant? Alors ils s'arrêtèrent tout tristes. L'un d'eux, nommé Cléophas, lui répondit, tu es bien le seul étranger résidant à Jérusalem qui ignore les événements de ces jours-ci. Il leur dit, quel événement? Ils lui répondirent, ce qui est arrivé à Jésus de Nazareth. Cet homme qui était un prophète puissant par ses actes et ses paroles devant Dieu et devant tous les peuples. Comment les grands prêtres et nos chefs l'ont livré et l'ont fait condamner à mort et ils l'ont crucifié. Nous espérions que ce serait lui qui allait délivrer Israël. Mais avec tout cela, voici déjà le 3e jour qui passe depuis que cela est arrivé. À vrai dire, des femmes de notre groupe nous ont étonnés quand ils ont rapporté à l'aurore, elles sont allées au tombeau et elles n'ont pas trouvé son corps. Elles sont venues nous dire qu'elle avait même eu une vision des anges qui disaient qu'il est vivant. Quelques-uns de nos compagnons sont allés au tombeau et ils ont trouvé les choses comme les femmes l'avaient dit. Mais lui, ils ne l'ont pas vu. Il leur dit alors, esprit sans intelligence, comme votre cœur est lent à croire tout ce que les prophètes ont dit. Ne fallait-il pas que le Christ souffre cela pour entrer dans sa gloire? Et partant de Moïse et de tous les prophètes, il leur interpréta toute l'écriture qui les concerne. Quand ils approchaient du village où ils se rendaient, Jésus fit semblant d'aller plus loin. Mais ils les forcèrent de les retenir. Restez avec nous, dirent-ils, car le soir approche et déjà les jours baissent. Il entra donc pour rester avec eux. Quand il fit à table avec eux, ayant pris le pain, il prononça la bénédiction et l'ayant rompu, il leur donna. Alors leurs yeux s'ouvrirent et ils les reconnurent, mais ils disparurent à leur regard. Ils se dirent l'un à l'autre, notre cœur n'était-il pas en feu en nous quand il nous parlait en cours de route et il ouvrait les Écritures? À l'instant même, ils se levèrent et retournèrent à Jérusalem. Ils y trouvèrent réunis les 11 apôtres, leurs 11 apôtres et leurs compagnons, qu'il leur dit, le Seigneur est réellement ressuscité. Il est apparu à Simon. À leur tour, les apôtres leur racontèrent ce qui s'était passé sur la route et comment le Seigneur s'était fait reconnaître par eux à la fraction du pain. Comme il en parlait encore, lui-même fit présent au milieu d'eux et leur dit, la paix soit avec vous. Saisis de frayeur et de crainte, ils croyaient voir un esprit. Jésus leur dit, pourquoi êtes-vous bouleversés? Et pourquoi pensez-vous que je suis un esprit? Pourquoi doutez-vous dans vos cœurs? Voyez mes mains et mes pieds,
c'est bien moi, touchez-moi, regardez. Un esprit n'a pas de chair ni d'os, comme vous constatez que j'ai. Après cette parole, il leur montra ses mains et ses pieds. Dans leur joie, ils n'osaient pas encore y croire et restaient saisis d'étonnement. Jésus leur dit, avez-vous ici quelque chose à manger? Ils lui présentèrent une part de poisson grillé qu'il prit en mangeant devant eux. Amen. Amen. Que la paix soit avec vous. Be in peace. Be in peace. Let the peace of the Lord be with you. Bien-aimé, Israël attendait un Messie. Bazalaki kozela Yesu to bazalaki kozela Messia. Pendant des années, pendant des siècles, bazalaki kozela naissance ya Messie. Mais Israël ezalaki kozela Messie, the Messiah that will come and serve them because they were under Roman Empire domination. Les Romains dominaient Israël. Israël était comme des esclaves à ce moment-là. Et Israël attendait que le Messie arrive. Quand Jésus est venu, Israël a trouvé en Jésus celui qui devait chasser les Romains et les sauver. It was for them, the only one who can rescue them, the only one who can save, the only one who can restore everything. By calling Jesus the Son of David, they were expecting that Jesus will come with a kingdom better than the one David had. Voilà pourquoi, à plusieurs reprises, les enfants d'Israël ont tenté de roi de force. Jésus a fait beaucoup de miracles qui les a étonnés. Jésus a guéri les malades. Jésus a ressuscité les morts. Jésus a fait plein de miracles qui étonnaient les gens. Jusqu'à ce qu'un groupe de gens qu'on appelle les disciples, quand nous parlons des disciples, we have to keep in mind that those who were following Jesus, they were not young people. Most of them were parents. They had children, they had spouse, they had life that they were living before meeting Jesus. Mais quand ils ont vu Jésus, à cause il y a amour dans leur pour Jésus, ils ont tout abandonné. Yes. Les apôtres ont tout abandonné. C'est pourquoi aujourd'hui, quand nous disons que nous suivons Jésus, bien des fois nous ne comprenons pas qu'est-ce que ça veut dire de suivre Jésus. Bien aimé, suivre Jésus, c'est la chose qui demande plus de sacrifice. Les apôtres ont tout abandonné. When I said that they left everything behind, it means that those who were in business, bakalaki ba business na bango po balanda Yesu. Ba oyo bazakosala na ba compagnie, they left companies. Day and night they were following Jesus. Jesus didn't have a building where he was doing his ministry. Jesus' ministry, he was going around from one city to another one, from one village to another village. And for 3 years, but Tatana and Mama, people that were in charge of others, they committed their life to follow Jesus. But Landi Yesu, and at one point, Jesus was so powerful that the 12 became convinced that Jesus is going to become the king they were expecting. But comment tu comprends ça?
que Yesu akokoma roi. Akobengana Baromé, akokoma roi. Et bango, bakokoma probablement ministre ou ma collègue ya roi. C'est pourquoi un jour, Batumi Yesu, et pas ya Jean, na Jacques, maman na bango aye alobi, na lingi mwana na nga moko azala na gauche na yo, moko azala na droite na yo. What I mean, I want my boys to be the closest one you can have. Why? Because people were so convinced that Jesus is going to be the king in Israel. Jour moko, Pierre a télévisé Yesu a tout mis. Nous avons tout quitté, nous avons tout abandonné. Qu'est-ce que nous recevons en retour? Et ce qu'on dit Yesu, azalaki clair pour Yebisabango, something going to happen. Beaucoup à la place pour la oyo et comment la vie. Bien aimé, apôtres des 12, they were convinced that Jesus is going to become the king. They were so committed that day and night they were following Jesus. They were so convinced that Jesus is going to bless them. Materially, he is going to do things that will change their living. Mais la grande surprise, c'était que Yesu bazalaki kolanda day and night. One day, he was arrested. Hallelujah. No one could believe that a so powerful man like Jesus can be arrested, sent to a human court, and being condemned. Ils ne pouvaient pas croire que Makamwa n'est pas salé. But it happened. It happened. Batrahi n'est pas évident. Bakangi, bamemi na court, peut ba condamner. Apôtre bakokaki jamais condamné que Jesus can be condemned and killed. It was impossible. Why? Because this man is able to raise someone from the tomb. If he can do it for others, probably he will do it for himself. Yes. If he can save others, it means that he can save himself. But they were so disappointed when they saw that Jesus was arrested, condemned, and he didn't defend himself at all. And at the end of the day, they took him to a place and he was crucified. It was a shock, it was a disappointment. Yes. Imagine that people that were for 3 years following him, leaving behind everything, they found themselves that the one they invested in was crucified. Yes. They found that the one they called the master didn't have the power or the will to defend himself. They witnessed Jesus being arrested. They witnessed Jesus being crucified. They witnessed Jesus dying. They witnessed Jesus being buried. If there is a group of Jesus followers that were disappointed, it's primarily those who were disciples following him day and night. What do you do after investing all your life in one thing and you find yourself that the investment was a waste of time? Yeah. What do you do after leaving a job for 3 years? You find out that it was a wrong decision to take. They were so disappointed by the death of Jesus. Hallelujah. Everything was messed up. Everything. But all makanisa
kite abokoma roi, they were disappointed. But oyo bakanisa kite bakozala na gauche na droite, everybody was disappointed. Everybody. Alléluia. Soki lelo tolobaka toza disappointed na olanda nzambe, we don't know what we mean. Ezana bato bazalaki very disappointed. Batikaki nyonso balandi ye me esimbi te. Okosala nini soki olandi ye me esimbi te? Okosala nini? Olandi ye, o investir na nyonso, okesima na ye me esimbi te. Bien-aimé, soki muto ayebisi yo ta, invest in God, you're never gonna be disappointed. That person is a liar. If there is a place where you will go from surprise to surprise, from one disappointment to another one, is by following God. Amen. God will do things that you didn't expect. When we come to God, usually those are our plan and so. This is what I'm asking for. This is what is going to happen. This is the way things are going to happen. Everything we believe that is planned. But God is so honest by saying that your ways are not my ways. God is so honest to say that your will is not my will. Bazalaki très découragé. Yakomona ete Yesu akufi. How can someone who have been doing miracle after miracle will allow people to kill him? He did it. Quand le Dieu qui a toute la puissance accepte de devenir faible. Quand le Dieu qui a tout le pouvoir entre ses mains accepte d'être crucifié. Na esika wanande histoire oyo totani ebandi. Amen. Tout yaba disciple na yeba lobi no. Now it's time to go back. Now it's time to leave Jerusalem to go back. Let's go back into our business. Let's go back and do what we used to do. Let's go back and la femme la ferme, la bilanga. Let's go back. What was so shocking is the fact that people were against them. Hallelujah. People were against them. But Bazako Sekabango. The day that Jesus was arrested, by Yaki and Pierre Batumier, are you one of them? Are you one of them? Pierre, I mean, no, I'm not. It means Basako Banga Bakamabango. Basako Banga. Basako Banga Ponanini. Poba Yeba qui était Basa en danger. Yes. C'est pourquoi les deux disciples, Baroy Baoutaki et Marius, Basangani Balobi, Bisoto Utaki Kote Boko, Tozonga na mission. They were so disappointed, they were let down. Everything they hoped for is Alaki et Koyi na mission là-bas. C'est pourquoi les deux apôtres à Emmaüs, Bakomo Zonga, na Mboka là-bas. Et elle, Basali ko Zonga, na Nzela, Yesu abimeli bango. Alléluia. Yesu abimeli bango. Basa découragé, basa abattu, basa confondu, basa ashamed. They've lost everything and they're traveling back home. Na nzela na bango, Yesu abimeli bango. Yes. Nzambe oyo atikaka jamais ba oyo ba investisa kati na ye bakoya na so. Pona nini alandi bango? Po ayebi que pendant 3 ans pendant 3 ans, bien aimé, Yesu azolanda bango auti wapi? Auti kosekwa. Auti kosekwa, mais a remarqué comme azan nzambe que 2 apôtres bazana kozonga nesika bautaki alandi bango. Et elle alandi bango na katikati ya nzela auti bango. Et Bible ezali koloba ete bazalaki kosolola. They were talking about what happened to Jesus. Bazakometa solo kolobela oyo e komela ki Yesu. Bazaki 2 apôtres. Bazo solo la tesi makambo mususu, mais ba solo la si oyo e komela ki Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur,
soki bokutani mibale bosololaka nini soki bokutani bakretien mibale bosololaka masolo nini bakutani badisciple mibale the only one thing they can talk about is Jesus. Bana nzambe bakoma bakutani, instead of talking about the gospel, instead of talking about what can support them na foi na bango, we talk about everything except God. Mais ba apotre oyo babandi kosolola sur Yesu Christ. Amen. Et bazali kosolola bazotambola sur Yesu Christ au même moment Yesu abimeli bango. Yes. So ki Yesu as a topic na yo, then Jesus will appear in a life na yo. So ki Yesu azali solo yo betaka, ne okomona ye. So ki Yesu azali oyo zobima na munoko na yo ya moko. Et loko oyo zosala pasi na ba chrétien. Nous ne parlons pas de l'évangile. We're talking about everything except God. You will spend hours na phone na mutu, but you don't talk about God. But you expect God azala na vie na yo. Ba apotre, baso solola, ba disciple, mais baso solola sur Yesu. Et elle bazali ko solola, Yesu abimeli bango. Et elle Yesu abimeli bango, atuni bango, bozo solola ni. Alléluia. Bozo solola nini? What are you talking about? Bozo solola nini? Makamuni ni bozo solola. Et ma apôtre, les deux disciples, bazalaki so short na question ya Yesu. Batuniye, outi wapi? Are you the only one who is not aware of what happened in Jerusalem 3 days ago? Bazo tunaye, bazo kamwa, yo outi wapi otuna biso masolo ya woi. Yesu atuni bango likambo nini ozosolo. Alléluia. Bango siko ba yebisi ye tozosolola si Yesu oyo elekelaki na Jerusalem. Balobi, he was a man sent by God. Azalaki prophète. Prophète elingi koloba, azalaki neti ba Moïse, azalaki neti ba Jérémie, azalaki neti ba Esaïe, azalaki neti ba prophète nyonso. Azalaki prophète koute pa nzambe. Balobi, il était puissant en parole. Maloba na ye ezalaki powerful liboso ya nzambe pe liboso ya bato. Alléluia. Alléluia. Azalaki prophète. Maloba na ye ezalaki powerful liboso ya nzambe pe liboso ya bato. Alléluia. Bazalaki ba disciple. But bazalaki na wrong image ya Jesus. Yesu azalaki prophète. He was the Messiah. Mais bango na mutuna bango bazo soye neti prophète. Alléluia. Bazo yebisa Yesu que Yesu azalaki prophète. Yango omoni bazo beta lisolo, mais bazo beta la mutu oya yebi ke mo ba ozola. Yango omoni ebele na batu. They can say that they follow God, they know God, but bazo yeba ye ndenge preza wrong. Yes. Bazo yebisa Yesu ke he was a prophet. No, Yesu azalaki prophète te. Yesu azalaki Messiah. Azalaki prophète te. Alléluia. Et l'homme a bien maillé pour le bagage, azalaki powerful na baloba na ye, na misala na ye, li miswa batu, pe na miswa nzambe. What I've learned, que témoignage ya malamu, eza témoignage ko eza liboso ya nzambe, pe après liboso ya batu. Balobi Yesu azalaki prophète. What was wrong? Mais yabi balobi azalaki powerful liboso ya nzambe, pe liboso ya batu. I wonder, are you powerful before God and before men? Or are you powerful only before men? But you believe lelo, bakolo babaza powerful, mais juste liboso ya batu. Mais liboso ya nzambe, imagine ni nzamba zana ngoya yo. Est-ce que nzamba mona kayo poza mwana na ye? Bato bazo rendre témoignage balobi, Yesu azalaki prophète.
azalaki powerful na maloba na ye na misala na ye liboso ya nzambe mpe liboso ya bato. Before we move forward, I want you to remember one thing. The testimony you need the best is what God thinks about you. So in Nzambe andimiyo, whatever happened, God is going to defend himself. So in Nzambe ayemi kozaya ye, whatever happened, Nzambe aoke protéger you. He was powerful na miso ya Nzambe pe na miso ya batu. Hallelujah. Na miso ya Nzambe pe na miso ya batu azalaki powerful. Pe balobi bakangaki ye, babomi ye. Mais eloko ebendi mayele na nga balobi nous espérions. Alléluia. Totiaki mutema ke ye mutu akobikisa Israël. Totiaki mutema ke ye mutu akochanger circonstance na biso. Totiaki mutema ke ye mutu akochanger makambo na biso. Mais ça fait 3 jours depuis qu'il est mort. Ça fait 3 jours. Alléluia. Tolingi totelema na esika wana. Totiaki mutema ke ye nde akochanger likambo. Totiaki mutema ke ye mutu akopambola. Totiaki mutema ke ye mutu akosunga. Totiaki mutema ke ye mutu akopesa. Mais ça fait 3 jours depuis qu'il a confié. Alléluia. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Ce qui oyo kanisa qui est koya eyeti. Bien-aimé dans le Seigneur, na yekoye bisabino eloko moko, na nzela ya Nzambe, totambola kana ba calendrier. Mais ba calendrier na biso eko match calendrier ya Nzambe ti. Ba disciple balobi to kanisa ki ye mutu akobikisa biso, mais ye akufi. Qu'est-ce que tu croyais qu'il fallait essaler déjà mais esalité? Qu'est-ce que tu croyais que nous avons fait ça année maintenant nous vivons qu'est-ce que tu croyais fallait essaler déjà mais nous autres salés matin? What do you do when things are not according to what you were expecting? Donc kanisaki ke ye mutakobikisa biso. Elingi koloba ete epai na ye lobiko ko uta sute. Elingi koloba ete oyo ya biso ye mutakopesa sute. Elingi koloba ete tomikosaki. Est-ce que ekomela kayo omono ndie omikosa kolanda Yesu? Est-ce que ekomela kayo okanisa ete ba jeûne na yo, ba prière na yo, ba sacrifice na yo ezalaki waste of time? Tokanisaki ye mutokobikisa biso. Ce balobi tokanisaki, ça veut dire que maintenant c'est trop tard. Ce n'est pas lui qui devait nous sauver. Pourquoi? Puisqu'il est mort. Non seulement il est mort, mais ça fait 3 jours depuis qu'il est mort. C'est-à-dire que l'espoir est allé susciter. Bien-aimé, c'est possible que l'espoir na yo et mon anondire est koufi. C'est possible que l'espoir na yo et mon anondire est kosale masute. C'est possible que l'histoire na yo et ça la ondire est kosimbate. But one thing is sure. Et ça peut dépendre de yote. Mais ça va dépendre de moi après ça qui promesse. On croyait que c'est lui qui nous sauvait. Bisognon sur ton un plan pour la vie de la mission. Bisognon sur ton un projet. Bisognon sur ton un nzela ton ligne kamakambo salé. La kanisa qui est avant 30 ans n'a besoin de l'eau. La kanisa qui est avant 50 ans et l'eau comme là. La kanisa qui est dans le kende. What do you do? Ce qui va calculer na yo ezosimbati. Ba disciple balobi to kanisa qui ye muta ko changer likambo na biso. Alléluia. Alléluia. Nazo solo na nande komoko na tuni epona nini obalaki. Alobi na kanisa qui a ko changer. Alléluia. Na kanisa qui a ko changer. Pola nini osala ki business oyo na kanisa ki ke ekosimba. Pola nini osala ki eloko oyo na kanisa. If you ever been na place oyo lobi, I thought, I wish na kanisa ki. Many times you will be disappointed. But when you will be disappointed, I want you to keep one thing in your mind. Your life
doesn't depend on you. Alléluia. Quand tu seras découragé, quand tu seras abattu, quand tu ne sauras pas quoi faire, I want you to keep in your mind, you are not the master of your life. Taba apôtre oyo. Bazo betela nani masolo. Bazo betela Yesu. Bazo yebisa Yesu disappointment na bango. Bien aimé, when you are so disappointed, on va reconnaître Nzambe. Problème est belé tozalaka nango na vie. Nzambe azane mosika na biso te. Nzambe azana biso. But you are so disappointed. Oza sûre que Nzambe azana yo. Bien aimé, batamoli na Yesu pendant des heures. La Bible dit que la distance entre Jérusalem et Emmaüs ezalaki 2 heures de route. Batamoli pendant 2 heures na Yesu na makolo. Baso tambola, mais baso yeba te ke wana muta apeme na bango Yesu. Est-ce que vous comprenez? How many times tolelaka eloko yo tozana ngo? How many times tolobelaka makambo yo tozana ngo? Bazana Yesu, mais baso regrette Yesu akufi. Bazana Yesu, mais baso loba tokanisa ki ye muta obikisa biso. Ce qui motema na yo eza troublé. Eza heart oyeba ke Nzambe azala yo. Yes. Ce qui motema na yo etoni souci. Eza pasi elongi na yo emona oyo ezokotambola na yo. Bazotambola na Yesu pendant 2 heures. Bien aimé kotambola na makolo. Eza neti kotambola na voiture te. Bazotambola na makolo. They are side by side. They can see each other. Mais bazomona te ke eza Yesu. Comment mutu oyo boza kolanda pendant 3 ans? Bon vivant na ye pendant 3 ans. Pendant 2 heures bozotambola. Mais bozoyeba te ke ezali ye. Alléluia. Il y a un moment où est-ce que nous avons azalanga to azalanga ti. Ozomi tuna zomi nzamba azala yo to azala yo te. Pona motema na yo kimia ezasuti. Na ona yo kolobelo na après-midi ya lelo. Sadness na yo, stress na yo, anxiety na yo, low mood na yo, eko stop yo omona Nzambe. Alléluia. Eko stop yo omona Nzambe. Totambola kana Nzambe na ba feeling te. Totambola kana Nzambe by faith. Is it God with me? I don't want to see him. I don't want to feel him. I believe that God is with me. Yes. Basana yes. Mais mais la Bible dit que Yesu abandonné à un prophète Tina Souka abandonné pour expliquer qu'il fallait Messie à Koufa. Bien aimé, we believe in God or we make the promises et Koufi avant et c'est quoi. Promesse nyonso ozi et pas ya Nzambe et qu'on est kana liwa avant et c'est quoi. Promesse nyonso ozi et pas ya Nzambe et qu'on a les nire pour que ça va sauter. Mais ceux qui aussi bien nikia au comment on a relation. Na yeko yebi sa yo l'après-midi ya lelo, ceux qui ont mis tout la ceux qui Nzambe azala yo. Na yeko yebi ceux qui Nzambe azala yo. Amen. Babandi ko tambola pendant 2 heures na Yesu. Mais bazo yeba te ke jali. C'est très dangereux. Ya kozala na Nzambe, mais oyebi te kozala Nzambe. Pendant 2 heures, batamboli na ye, mais ba oyeba te ke jali. Et laisse-moi eloko sauva ki bango. Et ba komine sika ya bokabana, ba yebisi Yesu kokendete. Kokendete zala na biso. Kokendete butu ekomi ya kovanda na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, découragement et koya, déception et koya. Au comment on dirait, abandonner. Au comment on dirait, there is no hope. Au comment on dirait, it's not gonna work anymore. La ligne on comprendre le comment. Nzambe atamola na calendrier na bisoti. Problème tozala na la vie. Problème tozala na la vie. Exactement, il y a comme salema ndenge bisoto lingi. I want God to bless me. And
naza strong. I want God to give it to me when everything is all right. Nzamba kosala bongo. Yesu a expliqué par nous. Et elle m'a commis na pourquoi avant à Kende. Balobi non, zala na biso. Alléluia. Elle n'a pas découragé. The only one thing I need is to make sure that someone who can tell me about the Lord is close to me. Bazalaki découragé, Bazalaki abattu. Pendant 2 heures, à Yébisi Bango, le prophète a atteint Bango. Elle est commis dans le malobité. Yoko Kendete, Vanda na Yona Biso. Vanda na Biso, on va continuer pour rappeler Biso que Yesu fallait assez quoi. Vanda na Biso, on va rappeler Biso que Nzambe a coqué au Sarasus. Alléluia. Et Bible lobby. Bakomi na mesa nesika ya kolia Yesu azwi lipa abuki yango asameli mpo na yango apesi bango yango na nsima na yango miso na bango efungwami. Alleluya. Miso na bango efungwami baye komona ke mutu oyo bazalaki pendant 2 heures na ye ezalaki Yesu. Baye comprendre que mutu oyo atambolaki na bango ezalaki. What a waste of time on reconnaître na suka ke yende tozalaki na ye. What a waste of time koya koyeba na suka ke mutu oyo tozalaki kosolola na ye ezalaki Nzambe. Et Bible lobi miso na bango efungwami straight away Yesu alimi. Mais eloko sepelisi nga miso na bango efungwami wapi? Miso na bango efungwami na lipa ebukani. Miso na bango efungwami autour ya biloko mibale. Lipa ebukani ya mibale Yesu asambeli. Des choses où il faut changer conception la biso. Des choses où il faut sala que tout le monde Nzambe miso efungwama. Eza lipa na bomo où eza maloba na ye et ya mibale eza prière oyo tozosala na kombo na ye. Ba oyo nyonso espoir eza chuté. Après que yoka maloba na Nzambe esika esengeli kokende eza na kati ya prière pe na kati ya faction de paix. Miso na bango efungwami et eloko na sepeli miso na bango efungwami straight away balobi eloko moko. Est-ce que nos cœurs ne brillent-ils pas au-dedans de nous lorsqu'ils nous parlent? Est-ce que ma mitema na biso ezalaki koningana te tango ye azalaki kote ya biso? Nesika wana foto yebe eloko moko. The word of God ekoleka na bamind na yo esuki wana. Nothing is going to change. Eloko eko changer vie na yo ezaka soki maloba Nzambe ezotema pe na motema na yo sambuyo. It means that motema na yo eza saisi na parole wana. Bien-aimé dans le Seigneur, et comme une sikawana, mbala moko batiki kolia, batelemi, bakimi mbangu, bazongi na Jérusalem. Bato oyo bazalaki découragé, bato oyo babandonaki nyonso, bato oyo bakomaki na suka, Yesu abimeli bango, na biloko bazalaki kolia batiki yango, bazongi na Jérusalem. Bato ebele tozopunda bazonga, bakozonga te, soki bayimona bakutaki na Nzambe te. Bien-aimé, the only one thing that can change ezali ka bato bamona Nzambe. Bien-aimé, miso na bango efungwami mbala moko bazongi na Jérusalem. Et bazongi na Jérusalem, baye kokuta ba Pierre, baye kokuta ba apôtre, bayebisi bango ke Yesu abimeli biso. Ba apôtre pe balobi biso pe awa abimeli biso. Alléluia. Et na sima na bango Yesu aye kobima. Et Yesu abimi ayebisi bango eloko moko. Que la paix soit avec vous. Ayebisi bango, let the peace be with you. Yamona iko day and après-midi alelo kimia ezala. Why are you so troubled? Why are you so worried? Why are you so concerned? Why are you so anxious? Why are you so low? Kimia ezala nayo. Kimia ezala nayo. Yesu ayebisi bango kimia ezala na bino. Po oyo bozalaki kobanga
ekosalema nango te. Kimia ezala na bino mpo oyo bokanisaki akosekwa te asekwi. Kimia ezala na bino mpo bokanisaki ke bo waste time na bino. But I can tell you that it was not a waste of time. Nekoye biso na après-midi ya lelo nzambe na biso azala bongo. Nzambe na biso asalaka. Nzambe na biso aliyokaka. Nzambe na biso amonaka. Nzambe na biso akotikaka jamais baoyo batalelaka ye bazala disappointed. Bien-aimé, Yesu ayebisi premier message Yesu ntango aseki alobaki kimia ezala na bino. Eloko nini ezotungisa motema na yo? Oyebi, after working many years as a mental health worker, I'm not impressed by the way people look. I'm not impressed by the way people dress. The real man is the man inside. The real man is the man inside. Yesu ayera yebisi bango kimia ezala na bino. Est-ce que kimia ezala yo na pokwa? I was so shocked on Monday. So shocked. I had a session with a 12-year-old boy. When I said 12, it means 12. Akomina loboko na ye. Can someone kill me? I'm tired. 12. Akomina loboko eske mutu mwako bonga ngati na lembi. 12. Olembi nini na 12 ans. Alobi, I wish someone can just stab me and I can die. Akomi yango na loboko na ye. Eske na motema kimia eza. I didn't come today to preach the one I'm saying now. I'm preaching the one I can't see. The girl inside. The woman inside. The man inside. Are you okay? Yes, I bisi bango kimia. Ezala. So gezane loko nazala mo besoin. Eza kimia nzambe. I don't need my car first. I don't need my family first. I don't need my job first. I don't need whatever first. I want to have the peace of God. Peace is what I need. Yes. Mutu oya zakati na yo masoloni na obe. Mutu oya zakati na yo makambuni na zolo. Mutu oya zakati na yo azokanisa nini pona libala na ye. Mutu oya zakati na yo aokanisa nini pona bana na ye. Mutu oya zakati na yo aokanisa nini jour après jour. Yesu alobi kimia ezala na bino. Est-ce que vous avez kimia? Are you in peace? Est-ce que dans kati na yo kimia eza? Tango Yesu aseki premier message que la paix soit avec vous. Soki mutu azali kimia akotambola pamba. Soki mutu azali kimia ne akokota na drogue. Soki mutu azali kimia ne akokende na alcool. Soki mutu azali kimia ne feti après fete akokende. Soki mutu azali kimia chambre na ye ekomi mabe. Alléluia. Soki mutu azali kimia life na ye ekomi troubled. Are you in peace? Hallelujah. If you look down to yourself, are you okay? Alléluia. Alléluia. Jour après jour, nous allons comprendre que oyo nyonso so entouré yo epesaka nango kimia te. Oyo nyonso za nango epesaka nango kimia te. The only one thing oyo ekopesa kimia eza nzambe. Yes. Yesu ayebisi na bango kimia ezala na bino. Are you in peace? Papa, est-ce que kimia eza? Maman, est-ce que kimia eza?
mwana na nga est-ce que kimia eza? What are you trouble? Eloko nini ezotungisa yo? Eloko nini ekoma kokata yo pongi? Eloko nini ebimisa yo na chambre? Eloko nini ekoma ke okoma kotambola pamba pamba? Eloko nini esalaki okoka sukovanda na ndako te? Soki kimia elongwe, kiti na yo ekomi mabe. Soki kimia elongwe, ndako na yo ebebi. Soki kimia elongwe, libala na yo epanze. Est-ce que kimia eza? Yesu alobi kimia ezala nabi. Amen. Kimia ezala nabi. Pona nini kimia ezala nabi non? Po nazala bomoi. Après yebisi bakobotala ezala ngai. Kimia ezala nabi. Na yeko yebiso na après-midi alelo okozanga nyonso mekola nzambe na yo azala bomoi. Kimia ezala nayo. Okozanga nyonso mais puisque nzambe aza vivant, kimia ezala nayo. Komitungisa te nzambe azali. Komitungisa te nzambe ayebi oyo ya kosala. Komitungisa te nzambe akotika yo te. Kimia ezala nayo. Kimia ezala nayo. I've learned one thing. Na yekola yango kala. Whatever happened, I'm sure about one thing. Nzambe na mazala. Amen. Everything can happen, but as long as my God is alive, I can make it again. I can stand up again. I can do it again. I can start again. I can do it again. So in Nzambe azala boyi, kimia ezala nayo. Kimia ezala nayo. Oyebi tozalaka troublé, po tokanisaka o tozomona eza nyonso eza. Nyonso tozomona eza oyo eza te. Au-delà ya oyo tozomona te, there is a God who can change it. Kimia ezala nayo. Koko ndefa mbongo te, kimia ezala nayo. Kimia ezala nayo. The only one way you can make it is akobanda na kimia nzambe. Kimia ezala nayo. Na lena lete kimia ezala nayo. Mbongo ezala te kimia ezala nayo. Simba te kimia ezala nayo. Kona yebi ke nzambe azala nayo. Kimia ezala nayo. Soki kimia eza te, okokolala te. Soki kimia eza te, butu ekomi mulai. Emoko, when it's time to wake up, I'm so shocked. I'll be like, just sikoyo lalala kina wala mkandenge nini. Soki kimia eza, pongi ekomaka bien. Mais soki kimia eza te, olala te. Are you in peace? Yes. Est-ce que vous avez la kimia dans votre vie? Est-ce que vous avez la kimia? So ki kimia ezate, okozala na kata ndaku yomoko maya mise komobima. So ki kimia ezate, ozala besoin muto abeta yote po maya mise bima, po ekobima, po kimia ezate. Nzambe alobi na yebisa yo, kimia ezala na yo. Nzambe alobi na yebisa yo, azala bomoi, ayebi oyo ya kosala. Nzambe alobi na yebisa yo, kimia ezala na yo. Kimia ezala na yo. Bazalaki tellement troublé. Bazalaki n'a besoin d'un message il y a prospérité. Bazalaki n'a besoin d'un message de l'homme. Bazalaki n'a besoin d'un message moko. Kimia ezala. Yes. Ready to lose everything, but to keep my peace. Yes. So the peace is an ayo. Ne oko tanga, ne oko sala, ne oko bala, ne oko avancer, ne oko kende ni moso. Vous avez besoin de peace. Yes. The worst ever thing you can lose is that baby kimia. So your baby kimia, then you become depressed. Then you become anxious. Then you can self-harm. Then you can harm yourself. Then you can destroy. Then you can starve. Then you can kill. So go bring the peace. Mais Nzambe alobi kimia ezala. Karim kimia ezala. You need it. Kimia ezala. Likambo nini etelemeli yo oyo elongeli yo kimia. Yes. Likambo nini ezali boso na yo oyo elongeli yo kimia. Yesu alobi
ngayo nazana bobo. Yes. Kimia ezala. Amen. Kimia ezala. Soko perdre kimia, hypertension et mal. Vous en avez besoin de kimia. Amen. Et là, on dit le mot kimia. I want you to stand up. We have to pray. I'm so convinced by God that many people, even children, are at peace. You are trying to smile, to laugh, but deep inside, there is a deep sadness. Yes. But my God, hallelujah, kimia is alive. Hallelujah. Amen. May the peace of God be with you. Tokotembola maboko tokobondela tobinza bepesa biso. Tombola maboko